Mbote na bandeko nyonso partout bisika bozali. Bienvenue sur ma chaîne YouTube La Grande Découverte. Bandeko lelo na elibino recette moko, recette ya mbika na soso. J'espère bon na liboso nanga awa naza na mbika, naza na soso, naza na bepis nanga et puis naza na crevette. Oyo eza crevette oyo mikie wana. Na kosala liboke ya mbika na kochango soso na ngai et puis na kobakisa na crevette. O nyonso bomoni awa eza bepis o na kolambela biloko na biso. En tout cas bandeko, s'il vous plaît bolanda vraiment na likebi parce que liboke ya mbika bandeko ebele bayebi ne basala yango te. Mosusu kutu ezala ocha na soso te, ocha juste crevette. Okoki pe kotia eloko nyonso kolinga, okotia ngulu, okotia pe taba, okoki pe kotia poisson, makayabu, ça dépend ndenge yo lingeli. Mais lelo na se décidaki na sala bongo liboke ya mbika elongo na poulet na crevette. Bandeko bokomona na kolakisa bino ndenge ngai mama la grande na salaka liboke na ngai. Et s'il vous plaît bandeko, bobosa na kate toujours na ko like na ko partager ba vidéo na biso po bandeko mususu bako akoyeba makambo oyo ngai nazolakisa bino. Et voilà, s'il vous plaît bolanda.
Bon, la famille, j'espère bozomona awa liboke na nga ndenge ezotoka na nzungu. Nakomi presque na suka parce que natikaki yango etoka pendant 1h45 minutes. Yango bomona awa ezo continuer kotoka. Donc j'espère si ebeli ndenge eza boye. Nabombelaki bino eloko te na video na nga oyo banda na bandaki tina ndenge nakomi boye parce que na suka nazwaki soso na sokolaki yango bien na kati yango na assaisonné yango na bépice oyo bomonaki wana céleri, oignon vert, oignon, piment, muscade, bomonaki biloko nyonso ezalaki wana en tout cas. Après ça na yakotokisa soso na ngai tango soso ebeli na mai wana etokelaki nazwaki mbika na ngai na bandaki kosangisa na kati ya soso. Après na yakotia crevette na ngai nasangisaki crevette na mbika na ngai na kati. Sima nango naliaki kotia aluminium na ngai. Après na yakotia bongo makasa likolo parce que aluminium bandeko bobosana te epesa malade. Donc yango bomoni natiaki pe makasa likolo po nayeba kosala liboke na nga ya mbika na soso. Et voilà liboke na nga yango oyo bomoni awa bandeko bomeka na bandako na bino eza tellement kitoko na kolia bino mo bomoni ndenge liboke na nga ebimi. Donc eza kutu ya kolobela te. Tant oignon son atiki yango j'espère bomoni ebeli bien ti na kati. Donc okolia liboke ona nini okomituna. Liboke oyo okolia yango na kwanga na mapa na tongo pe okolia yango pe na mapa comme petit déjeuner ndenge olingela. Donc olia yango na eloko nyonso olingi ya bandeko. Et s'il vous plaît bandeko, soko oza na question ko hésiter te naza wana pona bino. Question eza ko hésiter te otuna ngai na ko répondre yo. Et s'il vous plaît botika ba commentaire na bino, bo partager, bo liker. Soki nano s'abonner te. Maman, papa, papa pe balambaka. Donc s'abonner, en tout cas ozala décité, tozawana kaka pona bino, la grande découverte ezawana kaka pona bino. Et voilà, recette yango yo, bisous, bye, à la prochaine.